Yesu na eko tombola yo po oyo salele kia mingi nzambalola na eba kite bisika na nzala ki musika na lo deba Jehova kumama na yo kote misala na yo sali nemona na bomo inangai na zipetina na miswarato na komi pe moto Yesu otomboli ngai Alleluia. Oza malamwe, oza malamwe, oza malamwe, oza malamwe, oza malamwe, oza malamwe, mokondi nangae. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oloko tingaye, katina fulwe, opesitina. Oza malamwe oloko tingaye na poto potwe opesitina oza malamwe yango toyembi oza malamwe osala na yo sali nemonani na bomoi na ngai nazwi mpe ntina na miswarato nakomi mpe moto Yesu otomboli ngai Alleluia. Oza malamwe, oza malamwe, oza malamwe, oza malamwe, oza malamwe, oza malamwe, mokondi nangae. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oloko tingaye, katina fulwe, opesitina, oza malamwe. Oloko tingaye na poto potwe opesitina oza malamwe yango toyembi oza malamwe oza malamwe oza malamwe oza malamwe olamula oza malamwe elekeli ngaye oza malamwe oza malamwe Yesoyo oza malamwe. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oloko tingaye katina fulwe opesitina oza malamwe oloko tingaye na poto potwe opesitina oza malamwe yango toyembi oza malamwe oza malamwe oza malamwe oza malamwe olamula oza malamwe elekeli ngaye oza malamwe oza malamwe Yesoyo oza malamwe. Olozala soulagement pour la maman, yo comment des problèmes pour la maman. Et un sens. Hein? Na bala na bula na outi. Na bala qui na bula peut-être aussi un peu plus jeune que toi. Yo mobile ndana mona enana. Ayana bon. Ba se meki na mukolo na ye ayana. Na monda ye osoka sonité biso bana bangala biso nde tozwaka baparent na biso en charge ya yo ekomi mama kana age oyo mama aza nango alisaka yo na mobali na ye mongongo lokola pasteur ya mukuna bonsoir mama lokola moto alingi asimba mikro aza mosali ngai nayebi na misala na ye alobaka aza mosali na nzambe bango basali na nzambe modele wana nde baofingisa nzambe donc eloko ye aza nango ya mosali na nzambe ezaka ya mongongo oza inconscient sozo ebele oyo mobali nasali so mobali noso elikangu nasali te elubu kambo elubu nde yango wana ye ajo oloba te beti komo konyokola mama modele wana ani bo alobaki na ngai te mama mokili ekomi mpasi
Soko na juimu ande bambanga wana na bisi bodi ampo na nsanja. C'est ça. Biloko bolamba des jours. Sika biloko comme soko rambi lelo sili mpo na nini? Soko rambi lelo ba jiboi saneke. Oye ko kakite to ya. Otala mama poani. Nanga ngam na oloba nawo. Ngai na lobi te to somba mapa to menati. Oh Daniel. Daniel merakati te yo be muteke. Oh! Sika kwa ya kulia muteke na biloko yo te to bomba mpona. To se Tala. Daniel à Babylone, a tomboli sa akombanzani. Ya yo penza Daniel Babylone, ayo tia Babylone de na kata ndoko mama nanga. Hein, Daniel nanga ça sauce na jo chaque mois moi sinyo ça. Daniel nanga panazika. Yo soya mobile zo ute pa na yo. E azo yiba ope kibolenge. Yani quoi? Kanga munoko nao. Kanga munoko nao. Kanga munoko nao. Maman, tu as comme songi parce que ont dénoncé ma bé oh yo zo sala. Yo mo koni no so yena ngai na kibunda. To soutien mama tiaka na society na yo wana kwaya. Bomba ka society na yo na soutien oyo. Osa yena ata kutu kimbundi tiata li papa mo. Ngai na lobi na soutien ya 1500 ko kende na kimbuna li pa de sa so me ngai te. Obe ma yezaka na sekati na merate ma ya Daniel. Bon mo ngai opire comme ça va. Projet des années ni pona yo. Tu na ye conseil. Yewa. Projet des années ni pona. Conseil à venir. Alors que non sala. Tala, oyebi na Bible. Loko ajolu kama ça, yo kanga kati. Eza na genre ya batu ngo bazali, bango batonga kaka. Mais ba msunde ba oya kufanda. Et ba loba tu bâtiras, mais tu n'habiteras pas. Eza lokwa oyo sana Daniel. Na mbu kana modèle yo komia. Daniel a oluka nanu musala. Même dans yo lia ba effort on les a moi sous à ton âge. Daniel a ça après combien d'années? Hein? Ah yo, balo e comme à 40 ans. Na 1900 yo comme jeune fille. Bonsoir. Daniel ye wana kana sik. Omoni te mama jo renga ka. Wana te biteni nyoso ajote jo renga na ntango. Ta. Nanda kote. Jonga na anu awa na nanda kote. Oyo gase. Ani na biso na bitani. Yani. La chante grande sœur. Na sala qui programme tout est au monde. Et ça tombe bien. Dès que tu es to soda. Pour la na makambo nini? L'église aux a fonctionné. Abe mungu mwambambe. Ya sambe akata abe mungu. Nini po okoma mingongo ya basali na nzambe pe ba réflexe. Ya seka. Na sala. Basala nzambe ya seka. Thomas. Vu que leader à Kamouza qui est l'église, toujours ça dans l'église, par l'anglésate, je travaille beaucoup. Matin, midi, soir, ngai na zoteya, na bakeni mobimba. C'était moi. Mais na pas moi mobile. Apparemment, c'est une malédiction là. Alors, malédiction là kwa mama na ngati. Malédiction là kwa mama na ngati. Pour le monde na yo, eza ne lo ote o eko sepelisa que un jour okoma beau frère nanga. En tout cas, l'autre côté, banda Natalio, aux amours mobile na ko minimiser te mais pour l'instant, na oyebisa yo moni ndako. Ya ndako mama na ngai. Beti soka zo fanda awa, c'est parce que aza mwana ya mama na ngai. Attention. Soko za na posa ko bala beti joye mema ye pa na yo. Oyoki et que ce soit la dernière fois. Na lobi libanda. Nanda kuna ngai. Libanda na lobi. Ta moto ya za responsable e wa. Attention. Na ekinga mokono so. Attention beti. Et biso au moins la vie. Hôtel Zombel ou la carte. Bamba. Naza na ba valeur. Naza ba qualité. Ah maman. Problème est été. Avec tout le respect que je te dois. Non, ça la beau frère. Au moins, on a un moment porté. Non, ça le bilo boni. Comment on a une bande de quatre nangai et c'est belé. Maman, merci. Daniel. Merci. Kambota.
Moi, je suis réservé côté maman. Grande sœur Azawana. Merci maman. Mais dans la famille, Betty. Dans la famille, Betty, sois dans bétographe. Soya au regretté. Maman. Attention. Oh, mon Dieu, qui va Attention. Attention. Betty, comment tu peux ridiculiser ta famille? Non, quand tu as une politesse. Donc, mon thème, c'est que non, ouais. C'est que on a monité Daniel, a boingai Daniel, nangai kanasik, a boingai. Céline nangai kanasik, a boingai. Maman, oh, tu m'as fait ça. D'accord, non récupérer garantie. Tu as garanti. Aucun n'est pas Daniel. Tu as garanti. Aucun n'est pas Daniel. Biteni nyo santo de ko. So use na mo oyo vraiment. Sanitaire. Ya so monyo ko ko tika ngo yango. Évidente na Congo na Congo na biso même na ba monde mususu. Makambo nyonso ezalaka anormal, ba doit comment okomisa ngo normal. OK? Une fois na banda ole kana Gambela, na moni maman mobo ya mukolo, c'était vers 17h 18h. Kana ba caniveau ba terrasse za na ba pembe na ba wenzi wana. Maman wana aye atomboli liputa abandi kosuba. Abandi kosuba ye moko amibangi te ye moko amiyoki sonité. Bana o babandaki koleka pembeni bakomo balola misko batala maman wana te. Donc c'est pour te dire que to koma na makambo ko na mboka na biso on dirait biso nde bana il faut to koma kozongisa ba parents mususu sur le droit chemin. Si je le dis c'est par rapport à ce qui se passe entre yo na Aminata. Je reste chez moi à la maison, n'avant air mon corps n'a réfléchi ça quand je me pose 1001 questions. Tu les fais pourquoi? Tu gagnes quoi? Natika la vous a réponse. Je sais pas, peut-être yo mon colo histoire dans la carte la réalité à histoire moi tu peux me dire ce que tu gagnes dans cette histoire. Je ne sais Aminata c'est ma soeur. Aminata aza nyonso pona nga. Viniso na yambi yo epa na nga eza par respect. Et moi j'ai vite compris qu'il y a na mobali ya malamu ti wa yeba bomba bolungu ya mwasi na été. Au moins ba couple nyonso zo mona o banda ko nyonso eza ba porte ya okanga baza ba problème talebele. Mais jamais au monde mobali se déplacer qui n'était que obéter la maman qui ngandi di solo azong sabu. Même Sarah Moutela héritier wax na Waterloo azala ki ba problème na mobali na ye. Au moins niveau ba gérer les ba problème na bango. Bango mi balé ba bengi mututé ya misato ye. Ni ba parent bizela na expliquer yo. Sarah na mobali na ye. Eza ndenge moko na ba problème oyo ba couple mususu bazokutana na ngo. C'est qui veut dire non. Eza na problème mususu couple ko na problème na bino Aminata a leze bino na nini. Aminata soki obali okoti na kati ya ndako ya libala et que ozana vie moko ozo mener libanda oyo ezo sala mobali na yo mabe mobali azo sala yo remarque. Qu'est-ce qui t'empêche ya ko arrêter vie wana? Maintenant, tu veux protéger ta relation avec Aminata qui est ta copine ou bien oso protéger mariage na yo avec mobali oyo ya honoré. Vini ozamona mukeo. Nani asa d'importance entre bango mibali. Ba bomba le ba batu ba être. Ba bali ba sabato. Aminata honoré. Oh, bon les zuka valeur propre simbonga libali. Valeur wana eza e. Obi ke ya fi ndazo muto landela te. Oh, mais brole tika na mbongo nzungu ma famille. Po ya fi azane ka muto mote ya malamu ya mpesa kipane makambuta tane bube. Yango moni brole ya moni la e. Na droit penda biso to ke na leta banga bamba beni libala na biso te. Po nyongo etika laki. Mais Aminata na nyongo ya famille ya mutu te. Ni ya famille na ni ya famille ya bonli. Vini ko kota makambo to yebi yango te za makambo ba couple. Grande sœur, je ne sais pas. Désolé hein. Na me permettre na kinatama musika. Combien nga impolité. Qui te déshabille? C'est ton mari. Ozo déshabiller pour valoriser ko déshabiller à Bronli pour bon alibala. Ton Georges, ton fidèle, ton Louis, ton Léon. Oyebi bangote. Ya vi aso ya lingale ki na bala po yebi ki na bando tambisa mibali mitu. Ngata itale kirito ndo tambola ngai fifi nga mimi kabongo fifi miel d'appétit. Ritvi boboto. Tala bala baningisa zaye. Moi mulu omani parmi ba palmarès abatu ba boma luambo kombo na biso test na testament ezala. Siko ya wana olingi. To boma moto to tia na se. O petela nga tole ko déshabiller nga ya Bronli. Avec Aminata je vais réagir.
tu vas réagir. Si Aminata sali mutelote mais avant la potinaliste no la potinaliste mo sina yo on ne parle la première fois na mona mo sina yo atana solo ina ninga mukulu ta ba vini ndina mo la fani ba fia ba hypocrite mais na tiakati na beta. Nous sommes venus à propos de ce que maman nous a dit au téléphone. Oui, c'était pour la provision. La provision aussi. Elle nous a dit que elle avait déjà tout expliqué. Tout expliqué. Et surtout toi, Vicky. Hein? Tu me poses la question, tu sais pas ce que toi tu fais? Hein? Il y a couvre-feu, toi tu rentres à quelle heure à la maison? À chaque fois que tu rentres tard, c'est... C'est un peu ça. Oncle, le problème chez maman, c'est quoi? Tu sais, elle veut trop nous coincer. Si tu veux parler, quand tu grattes le nez là, je sais que tu mens. Non, c'est pas ça. C'est ça. Tu crées déjà quelque chose là. Il y a Rolobananga, je ne sais pas quoi. Non, c'est à propos de maman, nous sommes plus de petits enfants, on est déjà assez grands. À l'île de vous coincer, moi, ça par rapport à moi. Mais c'est pour votre bien. C'est pour votre bien. Elle, c'est ma soeur, votre maman, c'est ma soeur à moi. Et si j'ai investi en vous, c'est parce que pour l'amour que j'ai de ma soeur. Hein? Parce que vous avez votre papa. Hein? Ce monsieur-là, c'est une responsable là. Vous avez votre papa. Hein? Bonjour. Hein? Bonjour. Hein? Qu'est-ce qu'il connaît? Fiki, la lingue sous pour yoka ba rapport. Vous voyez la maman? Maman Boni. Maman? C'est bonne. Annie Boy. Nous sommes à l'intérieur. Ok. Annie. Vous allez à l'extérieur pourquoi? Vous avez déjà mangé? On va l'été. Oui, qui? Ben, c'est servi bien. Allez, le servir comme ça. Vicky, comme là. Non, mais on a plus à c'est comme ça que sa maman donne le rapport et puis c'est trop. Qu'est-ce que c'est là-bas, blog? Non, il y a un ciment. Non, c'est là-bas. C'est là-bas. Maman, Olia? Olia. Olia, Olia. Njombo. Njombo? Quand tu n'es pas là, na ebe ko ya una senzo njomba wana mama kasi madeso ngai na tiako be mwa boye pitu ngai na mesana lendo na kulia mama boni na ngai boni obele imezali nanda kwa kile obele ko ina nisi mamboka ndio mboga zandi ndenge mboka ke ibiso peta ke ibongo ijonga bo ibiso peta jonga be bongo etere mato teremi Bongo ça beaucoup. Bongo oyo mwana na ngai. Taeko. Maman. Na bengi okuna sura nani. Na makambo etali libala oyo ya nani ya mwana biso fali. Namonaki partir na bino liste na bino ya biloko nde kosalaki. Maman. Bino za famille ya maman. Famille à mère. Ouais, nous avons matriarcat. Donc c'est il y a un parent et il y a un papa né, bah c'est un peu exagéré mais je n'ai pas compris bino bouquet le colo par rapport à un papa et moi. Biso toza matriarcat. Biso yo to senti na yebite to mpe yo amoni o yerutisi wanani na prasi ya spare to take spare. Peut-être mi bête. Ça va spare ma ka so mi pana. Spare ma ka tina demut spare. Ipona yo yebi botana biso tata biso to za ma mingi. Ngai na koki korota. Ye ma ka aloti mpasa kami wana. Tu groupe électrogène au bureau Bosengiani. Bosengi vélo. To sengi verot. Groupe électrogène. Bosengi kai pona nini? Te nkai na boto example ila kisa te biso toza bata mai biso toza mango
lelo oyo bati bwato moto akoki kotawa na libonga awa mpo akendaka na yango na kinkola to bati kinkola wana bato oyo bakateliaka Brazzaville na nzela ya ngomba kuna bati wana ejo vutaka biso mpo na toliaka mbonga liba toti libate ya mbisi oyo ya zite ya monene mpo na tokotia libate maoko te Fani aza mwana ya baluba bino bokosenga biloko te lokola ezake Fani asalini moso ya boti D'ailleurs, d'ailleurs, ceux qui n'ont pas de mal. Nazoï bate Mimi, ceux qui va le banaï n'est pas comprendre. Mimi likoyoka te. Nyonso oba le bana Mimi, ezokota a ezobima, ezokota a ezobima. Combien de fois navandisi Mimi na teyi Mimi nazopesa Mimi conseil étant que moi si à libala. Mimi alikoyoka te. Vie à ma camarade, Mimi aliko tikate, vie à kovanda na babar, komela masanga partout, Mimi aliko tikate, nazoe bate, Mimi alingenda kwa libala, ou bien alingi bar. Nazoe bate likamba, Mimi ezako, wana kaka na Aminata, hein? Na Aminata? Muna mosi nakoloba ne munoko nini? Nakoloba na ye munoko nini? Nazoe bate Mimi na loba ne ndenge nini pour comprendre que na banda ko peksa relation na ina Aminata banda tant Mimi azalika wana nda. Nazoboya nasala likambo moko boye ya kobima kete garçon wana aza voyou encore biso batu to memanga bo biso batu tozana ba tatouage tolata biloko matoi tozalaka ba voyou. Yango moni nazoya nazopesa bino rapport na makambo oyo Mimi azosala. Papa elora mutu ya na koko yebisa kitisa mutu. Merci ndenge yo kopesa nga rapport. Nga moko lokola Mimi aza na posa akoma lokola mona mukena landaka yeti na ndako na ye nga moko lobi na koya na ndako na ye. Na koya na solola na ye na tuna ye soki alingi nini pona vie na ye. Limbisa papa. Vous avez un souci à mutu a changer mais yi moko conscience na ye ezolobela ye loko mote. Ezolobela ye loko te. Mimi wana papa ti atambola ka bongo azaka na bondumba te. Eloko ebomaka ye ezakaka Aminata lilala ya kopola pembe na Mimi. Azalaka na ye na makamba mobulu te. Mwana wana ti azala awa papa nzamba zoka wana kota. Neti ye Aminata wana pe nazo raisonner elo ni na ko sala ye. Po mutu azaka na mato ya yokaka na yebisa ye déjà na vandisa ye na yebisa ye na lingi na nga lisusu te yo na mwasi na ngai mais ayoka karate. Lokola ya za teti sala ye oyo motema no elingi papa parce que mutu ayokaka nga moko ananda ko na benga na combien de fois na benga la Aminata ndako soki batu muso ata Mimi apesi mbote na nzela olongo so ata limbisa papa kitisa motema na koya ko bunda ko solo na mwasi na yo nzamba sunga biso likambo esila nzamba sunga biso abosani ko tuna ko tunelo ko komela papa na pesa ni non maman ngana eka po na pesa bino rapport à Mimi naza banzele belé fona kete et puis fona rapidité na zona ndako. D'ailleurs boyebi position nga par rapport ya libala ko na ninga ki amuti mais vu que ma femme a insisté que non mwana te maman parce que nga naza na posa ko se libérer na mwana nga sur côté na posa ko se séparer na sur côté c'est pas un problème hein asa mwana nga ngam na bote ninga pe na lobite que na famille ko ba yo pe lobite na la seo ndi mona bali mpa ko mona ngonga yo ko la seo ko mona te mobali pe ayete kasi ntango yo boni ani bo revoir toti groupe elitozen mabela mama toti grand format ya mabela mama ezaka bon ezaka $25 c'est trop ça. C'est trop. Mbanga be yo moko mototeki kasi na mbanga wana kambotaki $2500 mpa kasi yo timba mama ka boy mono timmi mais yango wana biso to moni toto kwatiaki mais yo bosen ki bino pe na facture no boteki pe d'autres misukuna tuteki mpa ta kwa timo ke ya timo ke yo timo ya timo ki yango fosa ba d'autres mibale mama tabi mama bako ya kokako ya ata mibale mama bokende bobenga noko
bokula kamolo silolinga jo yati ya jo utaronda jo koma watu mpe mokora bia ya lendi to jira non kasi simba na jona sana kasi simba te maman zonga na kambe bopisa ko bemba ngo loka bokula kazo ya uzo yango comme ça arrivoir nini makamna sala kiona maman ntango mpe pasi te eza kaka omoma biloko botie ebelebele bolongoli bolongo na bakai wana bolongo na bavelo velo tokolongola loba te soko bokulaka zouta poto ye bokulaka moko ye motakotwa te bafelicie yoko bango nyonso bakoya kopona makambo bakotwa mbongo biso mpe bato ya mboka bato baza kuna na bonga ndanga na noze opesa nani tu vas servir maman tu vas servir maman. Oui. Ok. Maman, on a qui on a continué dans le baki wana pe. La provision. On est sakite na ona biso yo on est sobe connaissez bapisi bango bakako. Kana ko annexer ndenge ba ko annexer na ngai mais fiko yo bino bo diminuer na oya bino. So écoute zaki ba pona moko ndengeza. Bon, maman, Ania aussi ça. C'est quoi donc on a pour aller? Est-ce que ani bo mosa zaka bongo te. Lokwa mubuta za wana soka lobi obe iyo bongo te. Mosa zaka tango ba bongo bite botika. Tata tika be ko tika bongo mpali bota nga impeza monene. Oyebi mongo zaka mingi. Tango ya katindi wana ko mona tata Isaka mona nakuyu aye mona kuru ya kajongi aye oya zaka oyo oyebi oya zaka nguma jongi yo nganga nguma jongi yo bango nyosho bakoya ba musicien wana nyosho bakoya bana baotomba bala ya bana baotomba bala kangana soani na kati wana kubalisa moni za lokumu tango mona nayo jo bala hotel makotaka jo bate yo jo kote akobeta elko yo yebi ya zaka makambo bolo bongo te maman o azobala za mwana nga mobali wana azane milliardaire te azape jeune garçon lokwa fani bokotia boye ata bino mo mama tolo batozonga tala lisi ta croisé elle kokutu mutao kitela bino so ezalaki nga na opasolaka oyo nazwi ndambu ya bino oyo eza normal lokwa baba mama lokwa bani wana to annexe na kuna boye penza yo moto oboti fani yo kata wana caractère mabe na famille na bino yo so ba yo balela bino mo bolingi ni bana bafandela ya bino wana simba nanu kasi facture pardon mama tika nanu ngai komona ngai pona tosa kasi simba te mama na ebi ko komate tika nanu te ani boyo toka ngai lokwa imbolo mboto ni kasi ayel kalo byo kende na ngobo ki obana sela bino bo yebisanga na pisanga nakata ngo be awa nakata te napasora ngo yo pisanga napasora ça ba problème ne mai na ngai abu moi ngitiza ngai motema ya via bino so babisa bino ka rapport ke maman la tona nzoto so ba biso rapport so mimi soka si abali bongo bozo ngisa bino mbongo na pona koza traumatisé ya via na elingelo bakolingi nde libala te mi ya via na lingi libala me libala mobimba siko te mona ka bwana bato na zalai na bango ya na bala ya bodi mobala vina ngai ya na bala ochenga mal à l'aise na beau frère na yo oche biso mal à l'aise mi so na comprendre que ya via on dirait nde papa Serge comprendre nga ke yo mo makila na nga ata yo mo Aminata sala yini banda na ndako osala na ndako na ndao lo banoni na yebisa na linga Aminata yebisa nga eloko nini ya malamu eza na nzoto Aminata yebite yebisa nga mimi Aminata sa très moins sérieuse na ko yebisa mwana leki na ngai mwana mwasi nyonso soki ya bali même mana mwana mobali pe ka ba oluba kombo na ka kupinga Mimi kana kati utosolula na ye mwana mwasi nyonso to moto nyonso soka si abali a changera entourage a changera ba camarades Aminata te mama yo moko na musala na no constant ngana vandaka na yo na ndako na yo te ndenge ni na yebi ke comportement no ezaki to te na ndako na ke mobala bomba mwasi na ete ndi foma ndo pesa mais ça ko changer te asa ndenge na sokolela ki bilamba te na lambela ka ete na repasser la ka ete tongo
quartier na bino nyonso mimi oyebi porte ya moto moko oyebi nkombo na bango na ndako na ndako bisoni mwasi na wenza zanga amungu ate mimi yo senga amungu ati lelo soki Aminata zio ta moso mona pe nano sukoli te wu bokei bato bakokanisa yo odekonaka so na yeba ki aza hypocrite bwe na ngana nzima na libalo te siko abalenga changa na kata ndako bando kubimisa ngamba makamu nyonso tu ya via na koli na Aminata nazalaka na camarade ngana bosko ka mo libala wa muke ona zuka wa libala muke oyeba keza libala mukie pona ni insista ko bala te ye via na mona ike na komi na niveau mo befona bala na nga ava ba seka ngamba benga nga buta tante yango na mikoti na ngana ndako libala siko eloko bonle o mikoti sekite babala kiyo o mikoti sekite babala kiyo ona bimisaka lingala na po ona ko mo no komi lokwa na suka donc eloko ebalisaki yo bronle eloko tyelanga makele etongo midi poko na bala ezaki ndo banga ebabengo iki ya quartier eloko ebangisaki yo yango obalaki na bolingo te papa Serge bozala na problème te na se comporta ndeni kasi osi comporta bien mais mobaba défaut mpe mosusu eza mais mobali no aobomba pourquoi ye défaut nanga kobombanga te ayo opesa oka rapport ki alobaki eboyeboye Aminata ngo mpe nde apusa te eloko akangamelanga mpe nayebi te napesaka na ngai mpe eloko te mbongo wenza bronle ezaka yo nde moto okangamaka na Aminata okokosanga te na mopaya na likambo te na zamu pa na lisolo te mimi ozalaka nano tango nyonso kotambola ere nyonso yo wana tango nyonso soki kaka mame mili nzemba ye na mwasi na mobali ne tous pepela mbeto yo wana makampagne oke kovanda kuna o mame mili so abenga mpenza na papa tous bayeba benga yango wana kasi te mimi yango wana kasi te mais tango si okomi mwasi libala ata soki mame mili nzemba ye ozana to kandenga benga oye nokanga na ndako ke kuna bronle bando yo lela ka kuna mimi omoni ndenge na déplacer makona ngo ndako na makona na ndako na ye na ndako na yo soki comportement nezongi soki penza na yoki lisusu rapport wana okosepela te lo na yosala na ndako na yo okosepela nango te siko ya yo kotela no bronli kenga nazokotela bronli te mais leki na nga ye nde mutu faut se comporter bien mpo naloba na bronli mais leki na ngai nde mutu azo maltraiter mwana mobali ya bato mwana mobali ya bato azalaki na posa avanda na mwasi na ndako abalaki apesaki mbongo na ye nyonso mimi olobaki na nga olingi ye olobaki na biso Serge aposaki yo bakestion 3 fois olingi broli ya solo lobi wi ya nalingi ye moto oyo alingaka mwasi mobali na ye to mwasi na ye anyokolaka motu te bayaka te basala vi na bango baluka bakamarade mosusu oyande na safu na selo na makabolie pardon botikanga mpe libala ngo ezani yana oka kombo bapesa mariage kaka banda baonora la femme quittera l'homme quittera basangani nde yango bocharge nga na motu natika bavio nga na bando osala likoya libala ngani navanda ane na mon fleuri to na palais royal nde nazali koloba mama oza mama oyo ya ngai ntango tozali kotanga ezalaki na citation moko andeloba ma mère que j'aime Femme noire et femme africaine. Voilà. Le dama, le mamère. Le pota, le dos. Natana mwakala. Gaina na dama kolo kasi. Na kota la bama. Dino botanga ki série ya ba Belge ya momoni kana makamu susu. Mama navandi na famille ya ngai. Nakutani na noko na ba papa net. To sololi on a beaucoup de petit. To commémorer petit frère Banoko Batine loko la représenter un solo Bayoka naye ba mama pona ko bala mwasi ko la bino mosenga. Merci ta Daniel. Ndoto mikeba konote kasi ozalek même biso bisololo mon cœur je t'imagine elle qui naseka vraiment pour la monaka maman batindenga image moko lipa mo ba oteka na lemba lipa mo evimba siko koto na mipanzi siko komo batia lipa mo mabundi soki ya nanga ta arrêter avec ces histoires. Je te dis dans la seule image voilà la vidéo. Maman, il m'a dit qu'elle n'a pas mais papa aimait bon bien, il était très bien. Oui, c'était bien. Très bien. Mais ce qui me dérange un peu,
Pourquoi ceux qui va maman bailler, papa soit na maman normal, mais ceux qui na yé nanda papa aux accents. Mais c'est normal chérie, il fallait réactionner à la bongo. Si il n'est pas d'accord par rapport à un mariage na biso. Il est d'accord, je sais. Si il n'est pas d'accord, vaut mieux aller bisango ba. Mon cœur a d'accord, soit qui bon d'accord, tel gars monde ya même ma vie na. C'était bien. S'il n'est pas d'accord par rapport à notre mariage, il n'a qu'à le dire à mes parents, à soutenir mes parents, à ça clair. Il bosse autant. Bah, il y a quand même pas maman. Il m'a dit que maman. Mais deuxième tout temps, il y a pour la lettre, papa, il y a qui wana. Tu viens de sourire bien. Chez moi. Je suis sûr. Tu es sûr que tu viens chez nous? Alors, je viens. Oh, tu n'es pas habillé dans le mon cœur ne veut pas. Dans la tâche au. Attends. Et puis place à aussi. Ta place va quitter chez les robes. Non, explique-moi. Dans la tâche robe et puis place wana. Chérie, on dit bien qu'ils ont crayon. Crayon et longwe, licolo et comité à wandi. On va te crayon, crayon kuyenga. La beauté d'incompréhension. Non, je n'ai pas le droit d'être jaloux, dis-moi. Je te connais, mon. Dis-moi, je sais que je n'ai pas le droit d'en cause à la jalousie. Comment ça peut mettre dans le niveau flatté? Dis-moi, crayon. Mon cœur, il n'y a rien. Crayon et comité. C'est quand crayon est long ici. Et comment mon cœur, ton azotia crayon et koyenga. Crayon koya. Mais chérie, je te dis pas mentir, tu le sais très bien, je ne sais pas. Parce que mon cœur, non, on se tient à crayon. Je sais pas, c'est toi, mais c'est à toi de me dire. C'est pour cela que je t'explique. Tu es sûr? Trop sûr, cœur. Trop sûr? Oui. Dans la Bible. Oui, je vais sauter. Je te dis. J'aime quand tu es jaloux. Mais oui, c'est normal. Quand on aime une personne, il faut être jaloux. Quand on n'est pas jaloux, c'est que bon, maman, j'ai l'amour. Non, oui, Gloriette, hein? Je crois. Gloria! Mais tout le monde est grand frère niveau à m'aimer dans quoi que là où tu en as pas non quoi tu n'y en so biso nos aki ngaba benga kaka ba biboke na ye sûrement makamanga so le mudabe maman moni bolingo ezala likamba deux personnes soki bango mibale nde balingani nde bakotisaka bafamille likambo te lokola bino mpe famille akoti mpo bango balingani tatania yo odi mosala pasi nini maman a su moi ma promesse belé 5 bisika ba promettre ngai donc ya musa oui kala mingi to do musa nano odi musa te tenante bongo sika mosa ngo ya ko bala ye na famille kasi famille balobi to zo na facture to solo là mama likofi ekendaka musika eza likofi fezongaka nsima wana eza ndenge famille petit frère petite sœur noko yaya mpe madeso soba etukaka misu ya bato okozala na facture bongo te daniel ngai na regrete nano ojo olingo oya kobaa mosi mosala te tala tata jalma mobali ya mama Patricia Maketa Finda tata jalma Finda azalaki te abunia jumbongo abali mosi na ye ndambo lobojwa nano aya apisi mbongo po abala mama Patricia Maketa Finda tanga akei mpoto basali ajwi mbongo atindi fete ya monene esami ndenge moko na tata Doris moko mobala mama Natasha moko mpe Daniel namoni lokolo ningo te ngai mosapi na liso ojwi mosala te Gloria Bienvenue. Gloria tous ces temps avec nous dans quel dit et la nous sur le téléphone. Ah bon tu causes avec qui là sur la on dit beaucoup na ici. Ah ok c'est ta copine camarade de Kolana ba c'est un homme ah mobali ah ok mais Orly Boka. Orly. Ils ont combo ya bana mibali. Orly Boka. Azama mobali. Ok, moi je pensais que dans moi moi. Oui non, comment Orly a mon mobali té. Première fois. Oh, elle dit. Et puis là il y a mon papa. Nanga ko na ko service akoko ko vinda za bana mtawelimba. Akoko ya ba invitation. Hein? Ok, na ville, non plus ton numéro il y a ma grande sœur, Magin Tsona. Parce que pas au bas là, dans ces pays na gère avec invitation après c'est tout. Avec les invités juste la boto voilà. La boto. Non plus comme ma maison. Comme ça le Bruxelles on attend un programme non.
Non, non, problème. Est-ce que Nini, provision à battre de ça là, ça est Chérie, mon ex, c'est gloratique, mais tu me l'as pas dit. Chérie, c'est gloratique. Tu me l'as pas dit, moi je ne sais pas. Je savais qu'il n'a pas ça qui est un bon repas là. Mais il m'a pas dit. Il m'a pas dit. Donc c'est là pourquoi la bosse là qui c'est toujours pour la soana Orly. On a bossé dans c'est tous les jours. Arrête ça. Est-ce que toi aussi tu vis vite? Arrête ça. Et puis aider Dani, nous langa nani, tala na la singa libanda. Os langa polo nanga mulanga opesi a changer la type polo na eta logo qui a changé. Mais ce n'est pas normal, tu peux pas te terminer avec une comme ça. Non, ça se voit, c'est pas bon. On a loué ma casse. Ah ouais, ils ont crayon. Ah ouais, ils ont rouge à lèvres. Ah ouais, ils ont crayon, ils ont rouge à lèvres. Ah ouais, ils ont maboko ya muto simba kio na ila mbato asala kinini. Tu lui amènes le polo, tu changes et puis il faut ça la ndenga lingi. Yesu naye kotombola yo po oyo saleleki ya mingi nzamba lola nayebaki te bisika nazalaki mosika na lodeba ndenga na bala bondi na bala mundele nde nazabe na ko bouger te na ko ninga na te na leka mupepete o boli alese libende monte mikolo na na ngote na longona ka na bombi on pona la tsebino kete loté et produit rien la vie na nga yo bala ndini ngo ko bomba sekele ya mosi note tout un rapport ya fille mimi azongisa kibwe ya fille mimi avana na bana minata abondo ba otikala na nyowa nzungu ya fille amotema la ba réclama ngote na bombo ko sa mbai na nga police j'en ai marre de toi j'en ai marre na mobala ki no pesa rapport na famille ngakena na famille no te poani ngakena na famille no te poani boli obala nga mariage de rêve auto ndeni yondo tuta aboli to suksi mi bali na tapela mi bali baza na oswe mi bali baza. Oh, vraiment, na lembi. Na mena bofo ya ndako elangu sanga papa. Na dam fier perdement. So na meli ya ba na l'aise. So na meli ka bofo na ndako na langwe. Maka mo sanga na oyeba te. Oh, boni boye ko boni. Oh, non, lembi. So moni mo teke so kana ya yo ke na kopesa. Papa ya malela ka mama so akoti mabele. Ala bisi mama ngo. Yo so ya yo landa nae. Oh. Boni boye ko moi libala moi yo mi bala bala basi mo bala bali moi si bonne avant la face à all saint terrain mi ko nga ba mettre te pour le confinement ma kielele boni boy wana ozo bana nani nde boni boy mimi nga komi muninga no boli ilo na yina na vina na bala basi na beti susu mimi do yo buzo bosa na babete lo maboko te to so la boy to sala boy tu abeta mabobi la dawa siko mabobi la dawa baluki botel mobutu osela ngani mabobi la dawa baluki okomna problem ti mabobi la dawa penda baluki na kimia tel okomna problem mtu mobutu osela ngani kama mbongo libala mki okay mimi omonde na opesa rapport na famille na eza ya suka ok rapport na pesi pa yana eza ya suka loko ozano na posa via libanda osakana continuer obima libanda ino la ngala terror c'est problème te okomi shegeti mwasa ba balo bana ozoganga ozofungula mwasa libala nyonso abana na baba milange tondi na mesa mwasa libala c'est comment c'est libala on fait ce qu'on dit ni pour pardon le expliquer ngana e boli yom doit espère la matière expliquer ngana mwasa libala za landeni ni mwasa bara la landeni na bino na famille na bino bazwa ki ta ya opesa au conseil te tango ndi mokota na ndaka libala ali ngana bandela opesa ozonga pa bino ok vie ndio lekela makambo nditi ya bala kina ye ya soutenir ngapi na bala yo fona kutana bakuru na kofi na yo ke mabobila do ozunga kapi mena mobuto tel mobuto fina usela ngani poli bana na kota libala na tata na longola na ndako kwa papa ti na tata shenta o ti ni niveau mo so bomo mbali ni
Mimi, namoni ndako libala eza place oyo ko vanda te. Oui, mais qui prend lui non, Coco, tu as gambé te pour nous bêta caminata. Ba mettre nyonso ya kasavu. Yasui ezamuke. Tu comprends yo yo ozo ba na osilisa yo mi. Oh ba no oluka ba mettre na kalenga ba violenga. Kanga muno. Mobala linga mosi ne kanga yo na osilisa mino nyonso na muno. Eza non simple. Mwa bila da obenga ga masasu. Masasu via yo kata likambuko bonda longoli leki momini. Kongo alibalo tikana ni ngotinu. Ngai natika na nyongo libala. Natika na nyongo na famille na yo. Yentu mama famille pour. Ngai natika na nyongo pesa ya via ni. Ngai natika na nyongo famille na yo. Loko natika na nyongo famille na eza problème te. Continue ba bêtise. Osonga pa na bino timu ko na futa nyongo oyo lobaka. Mwasi mumba, mwasi mwe ndenge nini mwasi oyo, mwasi aboye. Mwasi aboye, mwasi ndenge nini? Tout le temps ba masanga. Continue. Hein? Continue, hein? Bon, le bio boyanga, mais kopa masanga boyanga. Yango pe bano le bina na opima. Mais kopa masanga ekolanda yo bien. Et Orlando très bien. Moi si moi tambola nzela tambola. OK, moi ça bar. Fille de bar. Le papa nous kilom ça là-bas. Tu commences à la base. Son nom le banayo. Attends, on va on me cache là bon temps. Quel n'est pas yo. Hello sainga ono ogisinga soni mwezi arate. Tina batu bali bana mboka mtu kwa deboka basana. Aobenga ngayena ana étoile de Fox na reine. Ki mamuni toyoka grand frère noir sala. Ve yo meminga na famille ya batu. Tokepe to vandi na vandi pe to ngito wanolobela makambu. Ngana ebi pena keza sérieux? Jo ane yo kena ba douleur no. Ngale okesko na ba douleur no mwa mutema. Mwasi aboyo omweke okosopisa bongo te mwasi akoboyo te okebi no vandisi mama ya mwasi. Ozo ebiseke tozo ya tobima. Jo ane la ipo beti aboyo. Wana ze cartouche ya sukatala sana. Na ze na lisasi msukute na koko obeti. Moment te obeti on mabe sopi. Te na beti yango bien. Mais eloko ebomika eza nde côté ya musala. Ozu déjà musala na bisi meke toza na ba promesse. Siko yo yoka sona ni. Boye mo mwasi tango abike aboya yo. Malobana yo kanga yango te. Na e comprendre ko lingana ki mukolo ya mabe. Donc au moins des soutiens sous mwasi musu litoi au. Et simba te surtout ko tala na ndenge beti souté na kanga wana. Au moins te siko ke bomo cha famille na trouble. Yo ko tono boye zo simba te kuna ya minata. Ayebsaka nga nzoto pasi na tune nzoto pasi ndeni. Oh, mobali so ya mimika bongo abetaki. Quoi? Mobali ya mimika bongo abeta minata. Akuti bango na ba. Leki na ngai. Wazola la libanda, azo satisfait nzoto ne ponga na lia. Ye mobali ya mimika bongo abeta. Osatinga meshaki. Osatinga na ebisi yo. Non ça de. Ngam balango. Na bossa. Mo santinga. Omo so na suye. Nakei. Oyebi mbala ngo. Nani? Ngai komo zokima na ngai. Siko dokende. Mais to kutanaka. Amina to pesa nga explication. OK bunda. Na bunda makasi. Na ba douleur à moi sur la cire. Izi mama inanga ya bomo ye. Izi mama inanga ya bomo. Ah, botikela nganyo so ya ya. Mais kaka boye mimi alukili su nini kuna mimi asali su bronli nini te yanga yokana mageba mutuna nga meso pinga toli antaki ya moko na zane na mukilo pour remplacer maman remplacer papa et là on a moni na nzela webi ke na linga na raisonner bien zandoto to eza réalité to eza ndeni ko no kita na nga na taxi na kiti pe bien ali na futa mbongo na tombole longi boye na moni mutu lokwa fani Fanny ya Fanny oka moko ya vini ko Fanny ko na moni queen est-ce que ngata na molina na ko bosa na yo ti bosa na ngata
natala su bien boye namoni susu mutu azate ngabi peut-être mettez queen wana fani mutu nga mona wana eza fani bonde tinenga na ke kozwela ba bilone mo mebuta ke je sais pas fifi miel d'appétit kama na waza na Istanbul na tiki kuna na tombole longi boye namoni ya mami ngabi mami moko ka ya camarade na oko po ekaro na moneli mutu elilingi ya fani ne ekaro na moneli ya mami te na mona ngolushi nzamba limbisana kanitse bango mabete queen mais elo mo bien te na monaki osala rasubongo queen ndima ngai nazokola mama na silisala yo queen nazongi ndaku na yepa na ozate na kepa fani na kuti fani abanda longo bila fani na liputa na single kasi laxi ke yete ke laxi ke yete monaki vérité nzamba lolo omonanga mutu na mona eza fani yo kanga mimi na lota ki yete na kanisa ifani te yo ebino enga na fani simba non te par rapport lo ba ke na surveiller kai mais na lota ifani te fona lota yo wana fani o nga mona ki wana eza fani e lilingi ya fani mimi ce que mon baby ya mami bien yo kana nga mukolo camarade na yebi mami bien ngai na yebi mami ayebi ba limite na ye place ni ebandi place ni esuki mami a quoi débordé, c'est vrai. Si comment on a gagné mon mami na pesi mbote to bando sona sopi mon mais asimi téléphone asimi abandi kotombo kana téléphone pas possible. Wana mami. Ya mami ko azotombo kana téléphone. Ah aussi kana téléphone. Boli ko osakana ya mami azotombo kana téléphone pas possible. C'est pas azotombo la nani na téléphone. Na yebi pe mto tombo ke. Mimi. Ya liboso nani. Okoya ko bomanga na tension ko mususu. Oko bomanga na tension ko mususu. Modelo tikilinga message. Ngati na zo yabo na zo ba ke biloko na okuta ngo libanga. Ya mi bale. Ngana yebi fani. Mami na yebi kazana buzoba na yewa. O na zo bendela e matoi tongo midi poko au yokate. Mais na yebi ke na ngolo nzamba o changer. Amen. Parce que zabuzoba il faut changer. Et zabuzoba eloko oyo nzamba lingaka nanu te makasi na vie eza na bato basala on erreur. Mais tant ba ko comprendre que nzamba za nyonso na ko zongela su buzoba na te bazali. Na bisaka mami tongo midi pourquoi? Ngana ke mami abimaka na sourire. Na ebika mami abimaka na sourire. Mami ataso kazana posa osala buzoba na akosala pas mo sa vinité. Akoko tika la kosala eloko wana pas mo sa vinité. C'est que otala ka fani wana bien. Fani ça va gérer bateau kosala mutu mabete. Et puis on côté na makambo wana te. Via yuko na ebina ngobanda kala yoso lingi mutu. Omi pesa accord ya mesri. Siko ya ta na esika. Ndeti yo pona mwasa mwana no vini na na personne on convainc otena lo ba fani ya mabete. Mais mutu nga mona kina laleli wana ta fani. Mimi, ce qui fani ala kisinga mabe na ye. Na ko encourager yango te mama. Minga na tikala ko mona mwasa na mabete. Banda azana vini ti lelo. Asaka ka mama. Papa ba mabe. Maman ba mabe. Comment on a fait le ngana ngana bata bon te bata impression. Tu sais, tu as vu oui, ngana fifi to ngana so bata bon te yo no futa fi bien. Fifi me manque. Fifi me manque. Comment on a héros yo libalo na kangi porte 3 points. Biso na on a des camarades malamu yo moni. Oyebe loko nini fani azo sala ke fani akanisa ke olingaka ete eza makambo. Soki omoni kaka likambo afani eza omoni ne ozana si siko ozana ba doute mais ozo confirmer likambo ozana preuve na ngote te omo skelo ko eto ngote na biso bien na lobi peut-être mais atenge okena ndako kuti alata kini fani azana position mutabimi ya via okutaki azana na position mutabimaki ata trace ya mutabimaki au même mutu ana ta prince à comité nde fani na kutela ki mais kasi siko ndenge nini ozo confirmer que za ye mimi na ngai oza déjà maman bola ba ko lambele wangila na yo utika ngoka kuna ulaxinga na oya olamba ola ko zo ka maîtrise wangila te maman ya fiambi ko laxinga na kangi ti fumbo na kangi ponda madesu beblo ko bolela linga dano olamba kwa mina mapoko na ngai mimi wangile comme semble difficile maman yaka nango landisanga tokene na iso yango kasi lobi do na salele nini na seli makimba na seli makimba na kuisi mo asinga wana biloko kimela kambangu yango na kuisi so ngombe fanya maître ndina longola likanzi wana ko mimi c'est quoi ya nanzimi na Izi bamai nanga ya bomo ye Izi bamai nanga ya bomo Butikela nga nyonso ya Izi banga yo
na ngai. Donc yozwaka jesaka lisu mobali na ngai. Oazo liboso. Liboso na Daniel. Yozwaka je. Yozwaka lisu mobali na ngai. Ya Marie-Paul. Oh, s'il te plaît. Pardon. Daniel. Ata so la tikurbe a remplacé King Kester. Muta lata balevi sezaka ye. Ni rajakula. Naso banga na ngango te. Nebi ke za temps. Pe na climat RDC na ko sombaka kuirte. Na yebi ke bambanda. Bato ba yesika ba yebaka ba ex. Yo yebinga bien. Menga na yebi yote. Mais to kuta na lelo. Oko le kanga na mukeme na bote te. Boazana. Akuta ona place te do kenda ki do tik na libre. Donc ozo confirmer ngo liboso na ye. Donc bwana. Tala. Ki wamba danete? Petit. Ko budenge te. Na petit na yote. Daniel. Naza petit na yote. Respect na mbala muninga. Oyoki. Naza petit na to sanga ba. Ba to kuta singa na bango. Respect na mbala muninga. Petit na yo. Osangi singa na ye. Mon frère. Nalataka lipapa mpo na préféraka souliete. Oza nango nete. Oza nango te. Oza nango te. Otondisi biloko ebele na nzoto bakroa yo ndo boma Jésus. Yo salisanga bavanti. Taka mutolo bana. Yo mokeba. Yo mokeba yo benga petit na yo. Naka Britanne. Olekinga. Nako simbo na nzoto. Osimba te bona nango ya chef. Osimba nani? Tala. Osimba Daniel. Yo baboya kote. Baboya kote. Ngana saka bolingo soda na maître. Maître soda na maître. Attends, tala beto ko vivre na ngana ye. Na yebi si ko vivre na ngana ye. O meka magie. Tala, longwana na ndengwana. Osimba na tuto bolo yenge. Osavanti. Ça zoni to bunda. Dans ce spectacle, oponi ya edingwe to ya chema ken. Yokana bisa yo. Oponi ya edingwe to ya chema ken. Yokana bisa yo loko moko. So moi sa boyo ba força ati. Nongo zana ato bandi ko force. Yeba ke mutemo elinga ke saka ya moi silo kwa boyo. Olengi. Na bongisa na bongsandela. Olengi. Na bongsandela mba. Na bongsandela mba. Betty na prouvé yo. Na saka bolingo ba soda ba bula ya ete. Nana niveau na yote. Yesu na ekotombola yo po oyo saleleki ya mingi nzamba lola na yebaki te bisika na nzalaki mosika na lodeba Jehova kumama na yo kote misala na yo sali emonani na bomoi na ngai nazwi mpe ntina na miso ya bato nakomi mpe moto Yesu otomboli ngai aleluya. Oza malamu oza malamu oza malamu oza malamu oza malamu oza malamu mokondi nanga haleluya olokotinga ye kati na fulwe opesitina oza malamu olokotinga ye na potopotwe opesitina oza malamu yango toyembi oza malamu oza malamu oza malamu oza malamu olamu oza malamu elekeli ngaye oza malamu oza malamu yesoyo oza malamu sambalolo oza malamu kolo oza malamu soki natali bomoi nange eza ngolu na yo soki natali libota nange eza ngolu na yo bongo ntina nini nayemba te mokonzi nani yango akoka kopesa